Bandeko mibali nyonso na basi nyonso oba komi ba vedette na réseaux sociaux sokoza mwana mwasi oza mwana mobali koluka relation sérieuse na bato wana te. Mwasa Didi Mombosha Monique mobali na komi star Mabuka na daya, ta razwa ki tante a présenté biso madame. Madame a sali be fort na ye moko. A poste ba photo a DJ Momboshi, a accompagné la banzemba bolingo. Ba kongole ba kanisi kaka za fanatique. Mère a moni kaka moyete a komi penza mo bali nanga. A sali li pe li sou so ya mama Deborah ya sur sur. Kongole mote ma mukuse, yoka ba langage na ba commentaire. Kizengi, bino bandumba bozala kaka boye, talandengo ye komi lingisa. Kaka, basi basi la soni, kala wano bandeye kotea ete po na nini. Zela zwa vi, omo nandengo ko buwa kayo, oko tale na telefone. Buwa komi mwa mutu, nde lelo mobali na fion. Eloko bozo bosa na oyo nde mama ya mwana na ye, ah kongole. Na yango na tunye, bino batu bo komanta kabo ye banate. Bozala rapeka kana ba refleksyo moko loko la biso. Boko kome la mutuata ozo kanisa la motu boe pete. Kitokote! Ayango mama TikTok facile a pesi konse epe e mwa si a DJ Momboshi. Terren o eza moselu makas, eza yango ya yo. Ye bandenge nini ya kose la TikTok. Soko zali mutu moko, olingi relation serieuse, yo ali kalme. O ali anonime. En tout cas, mwana mwasi na mwana mobali oya komi vedette, a komi star na réseaux sociaux, evite kozala na ye na relation sérieuse. Bokoko lingana, me keba na likambo etali. Les balles. S'il vous plaît, arrêtez de me draguer. Arrêtez de me draguer. Je suis déjà en couple. Arrêtez de me draguer. Mon mec n'aime pas ça. Hein? Je suis en couple. Oh, les maillets, ça comme ça. Bon, Kenenae, Tiliwa. Bon, te, ba papa, ba maman, bandeko. Bon, te, barando. Na barandonet. Bote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon. Na ba jeune fille. Bote banamike. Na ba bébé. Bote ba sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Vous les garçons qui sortez avec les mamans, donc vous ne savez pas que vous attrapez les malédictions. Ndoko lutako et bak vren ndoko. Vous sortez avec les mamans, c'est qu'elle a déjà fait deux tours à la maternité, mais toi au moins tu la descends encore le caleçon, donc toi tu n'as pas le respect quoi. E ali bongo. Ndeko mwasi kolobateke a na mibale ki para na yango te. Soko zolo babongo po na mobulu, mibali balaka mobulu. Te. Mibali balaka mobulu. Nyonso te. Mobali ako trompe o un jour, probleme ya te. Mais bino moko, na bato bazolo ba bango moko, na TikTok, ba kopie ba conseil, na YouTube, ba lobi, mobali ata trompe, apesa ka mwasi oyandaku importance, sirtwa kalikilaka même pa ke aboya ye. Au contraire, na mwana mwasi, na ebi. Me bandeko, Eko kipe kaka te. Mwana mobali ndenga zawana.
tango a komi vedette na n'importe quel loco. À 18 ans, tu gères déjà 4 gars. Maintenant, à 25 ans, tu vas gérer combien de gars? Hein, bordel! A komi vedette na internet, na musique, na théâtre, na football, na sport. Atakaka na wenza gambela a komi vedette. En tout cas, à Talaka, basi oye, abanda komo na niveau na été, ba komo sexe, a komo mona, basi ba komi facile. Ah oui, a komo mona, basi, e komi nango facile. Tout d'abord, et alors, ba souwe na bango. Ba souwe ya mi pali ebele. Azane penza calme. Biso moi, si chaque mois, période, so ba règle avant et bima ou bien après, il faut yoka posa mouka ma kasi. Posa vama don mouna don ko, l'idée souva me vimbi don. Donc, au moins, ma belle, ma mouton, ma belle, vimbi, on se coupe à régler les lingots bimayo. Vous comprenez? Chaque mois, ça, ça rana. Pour ça, soit avant ou après, ba régler, moi, si, période d'ovulation, moi, si tout, à quoi on a pour ça, mobile. Donc, moi, je dis non, nous autres, vraiment, moi, c'est chauffé. Mais let's go, y'a a moi, si, moi, t'as passé 10 ans sans qu'on coûte. Jamais. Même 5 ans. Jamais. Parce que tout ça n'a pas pour ça naturel. Et on n'a pas pour ça l'arabie naturel. Donc. Mais tant a commencé la succès, a commencé la basse, bah oyo, bah banda ko chalo fundu, bah komo pia imbote. Bah oyo yo. Babandako lingo santiri yete bakomo santiri. Pe mi bali bakalikira ka nombre moka muke. Bakomo landa bango. Metango bakomo lande partout azo kende. Naba oyo kuta mona tena mukira tia kate. Naba kotango bakomo lula e alo. À comment sentir vraiment à l'aise. Donc très bien. Si comme au bala bongo, yolingo balaye. Basi o ba bala bongo na ba musicien. Et yaga kombo ba bala bongo. Ba sentiraga ki moi cité. Ndenge voisin azali. Lo bande soyi ba konsola kaye. Toi tomba mureze nae na voisin moko ya bekolo. Bande kona bisoka ba africain me. Ba o ba bomba ba secret to ba li prema calme. To bango be ba en couple. Yango ba se ba musicien e ape impossible ba za la fidèle. Bango tout. Tango ba la ka ba distance. Lo ba o kangama neti mamasi. Alors bandeko, bana basi pe oya réseaux sociaux, surtout bango, tango akomi star, akomi vedette, tango lingi relation sérieuse ko tchate. Bandeko, na lobite ki mi bala réseaux sociaux, na basi réseaux sociaux, babongi na li bala te, babongi. Mais babongi na yote. O lingi relation sérieuse. O lingi fidélité. Na beta kaka mbala moko. Toyo bete langa isete. Soko lingi mbala moko fidélité. Ata yo o lingi ke. Mobali mwena lobaza fidélité. Ako tompenga un jour ata na mwasi moko.
yope kolinga karate paro tompe na mokote eya bongo tango akomi vedette akomi star bakolingai tout d'abord na réseaux sociaux déjà tolingana nanga papa robo atabo monanga omsel na toli mena sina komi na nombre mo ebele ya basi tolingala na internet donc so na lobina bala siko sir esert na robala mo so tolinga na internet ba aussi do sololi bien sûr na nandimité mais ba benga bon ba prétendant donc comme tel tant ou yesa ndimaki tant ngape na ocha nandimi donc to balani so qui a changé ba idete siko basi wana botalanga papa robo senga twitter na marché bitula produit fini mais na déjà na ba prétendant bongo siko ba jeno malelo yo. Eh, na ba papa oba na ba 35 ka ba 40 45 ka. Bango basi, en tout cas, litoyi bazo ango, nandenga kosakana te. Yango wana, bakoko balana, bango na bango, tona ba fia milie, tout d'abord, ba musicien, ba salarango no, ata ba homme politique. Ba lingaka bato bali, na milie. Ba lingaka basa sango. Ata bala mwasne na noni, metan akomo trompe, pana bango. Mwasa za très important sango. Ba makango, ba zo anonimite. Anonyme koza no kitoko me. Loba parazal. Ba yeli bonko yele. Hein? Na bato batega abasi. Me, denge TikTok eza boy. Rezo sosyo zali batala kawana. Ba musicien pe denge moko. Bango na bangonde ba koko balana. To mutu moko. Olingi relation sérieuse me bon. Ou alors non, s'en foutiste. Soit kei, et baby. Batabongo be bazali. Ah, ou alors koko lingano. O koko lingana yo. Na mi bali. Na basi, oyoyo. Bazo sala sikse. Na go loba bien. Na lobite ke mwana mwasnyo sazana réseaux sociaux. Abongi na ribala te. Te wana te. Tout d'abord, bango tu babongi na ribala. Na kolobande, na pekisi otegi olinga mwana mwasi, to mwana mobali ana rezo sosyo. Te, wana okoko linga na o. Me na kolobela ba oyo, ba komi ba vedette ba star. Doneti yo, jenome. Oningo bala, Jenima Kokonzoni, Chacha d'or. Wali serie ou anonyme. Donc, Kobalate. Loba à condition à tiki ba réseaux sociaux ananios. Mais Zakara déjà risqué na niveau ba koma. Na expérience ba koza nango bangonyo zote même so ba koma na expérience na pratique modèle ko Jérémy Badi modèle ko Jéré Basi ko Jéré Basi to ko Jérémy Badi ezakaka likambute ke o oliaka bango mbongo to pesa ka bango mbongo te azo Jéré yo na modèle ke azala moto mosusu a part yo to azo Jéré yo na modèle ke akalikile mukoni ya kotika yo soyi moso a monani mieke yo
et pas au passé expérience mais à moi si moko à ce passé expérience il y a mon bali moko entre temps pe bali to ezo continuer kotiama ma to e continuer ke e continuer ka olingo linga te continuer ka atanga papa robot na 58 ans na ki vilon na zali do poto komati décembre basi mi balé to misatu ba robaxama atana lo biango na émission ba robaxama kaka siko ba jeune wana ba ozandengeni na ko lo bakaka te po réseaux sociaux et ye chosi koiba parce que ngai banda 2012 2012 vraiment na banda o sale émission te kaka na Facebook atoka na linga ki ba sebele tant Facebook e bimaki na kanzata bino bolinga na batte bele déjà toi linga na tala moko tami bale yo sikoza vedette teme na Facebook o solinganaki bokutani pe bosangisi pe nzoto donc toze bele mexico bokanisa mutakomi star na réseaux sociaux Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Telegram, groupe WhatsApp, n'importe quelle place. Attends, un groupe WhatsApp, tant au côté. Na quand ça va bien. Bois une photo dans ton talago. Tiens, ta vidéo, non, moi. Ouais, ça va, n'est-ce pas, yo. Donc, présence, na yo, moutoua, linga, mon nom. Ya yo, pe, olingi batu ba mona. E pwe na ba group WhatsApp, bolingo pe ya gano, atabino nyo zoteme, boko mona mutuboyena oyo balingani. Baza toujou ba starte, po bo komprande muke. Siko ba oba ba vedete, na rezo sosyo. Ba oba za ba star, na rezo sosyo, ba bongi na bango na mabala. Pe ba kobala na bango so ba lingi. Mena yo o lingi relation sérieuse. O lingi kalme zala. Na vina yo. Kome kate. Ataba oba pesa ba konseye malamu. Tango akome vedeta, akome star, kome kate. Ataba o bazali marié premier libana na epe tangwa kabona mobali na ye komekate olo bake no ya zalane femme marié azane homme marié akabona mwasne sikoyo ya le sel mwasi ya bala to d'abord a pie biso raison ba preuve mwasne mtasara ki mabe toi pie biso ba preuve na ya mobali na imu tasara ki mabe comme kakaka te tangwa za star yo moto simple olingi relation sérieuse pota mo che koza la première moi si to premier mobali ya vina ta mo che koza deuxième ou bien troisième relation na yo na vi oyo bando botama po basi bwale ebele na vi na ope obimano kaka na mobali moko to trois mibali mibali pe bazali yo abimana mwasi moko to trois basi na vi nae to kuta bimana ete to alingana kaka masangiza nzoto te bayali siko o tombe mbala moko amoureuse na mwana mobali to na mwana mwasi ya réseaux sociaux
otomba amoureux na mwana mobali otomba amoureuse na mwana mwasi oya zali star na rolo babie et ali risque à makasi pamba teza vedette za star koloba teke za question motema te yali kama motema te ataku to chango zali kama motema wana koto pire. Pamba te motema neza toujours tenté ataza na yo et puis le plus grave awe bisongo te raison ko zala o sinote ko chano bazwa pamba sinote uromitungi sama alors yo linga mobali ya baliyo abando bomelo ba secret c'est tone banderika olinga ngote no ezape secret musalate ya lobby abombiango pas boye solo passe ya la sens et la sens teno vomie a salangote a lobana e solo passe au pexe pas bozana kimia no yesi kwa sala radikambo e solo passe mabombiango po solo passe te omoni makambo kozana no siko mokote e belé o kontrola ngonengini o sipota ngonengini ndenge basse ba musicien bali basse ba musicien ba vrai ba femme malheureuse yango tangu musicien kufaka bo sédicaté o yo mama amazon papa wemba na bane belé pona nino cheka bana na yo oyeba misozo te. Parce que passe temps na ko souffrir. Siko parmi bato ba faire souffrir ye. Ezali ba makangu wana. Ba bota bana papa wemba. Na kansa bozo comprendre. Eya bongo. Do basi nde bomona kawana. Ate ba fabrigaz. Ya ba wata. Ate ba mero bozo, mwasi bozo kumisa nana ketchup. Bango tu ba mwona rapasi wana. Ya mi bali na bao. De baba vedette. Basala tu ba komisa ngo realite normal. Basala tu. Batala ke baza bango mokote basi baze bele bongo. Me kaka ba pasaka toujours souffrance wana. Alors yo sikoyo. Na lo bali na ote. Oko luka mubali. Yo nano bali te. Oko luka mwasi. Olobi a. Tika na lingela na rezo sosyo. Eya bien. Ko linga na rezo sosyo ya mabete. Eya tre bien. Eya lipe moda siko ya bien. On est capable tout près de trouver mon barino est bien. On trouve pe moi sinayo y a bien. Bon vendi petit du roi. Et peu gros qu'il est même rapide. Et peu gros longo longo du son ina misu pour na réseaux sociaux na téléphone. On communique bien que beaucoup t'en aboie première fois. On gros à la timide. Dans ça tellement vrai bien. Kakande na lobby. Basi tomi bali osi ba komi ba vedette. Ba star. Bango ba pona yote. Bango bazana jara basi o bango bakolinga. Pe bakolinga bango. Bango bazana jara mi bali. O bango bakolinga. To bakolinga bango. Kasi yo. Komekate ndeko mwasi, ndeko mobali. Na koloba a partir de 17 ans. Bokanzate na kolobela. A partir de age ya mama Kongo. Toa age ya papa robot. Te.
à partir de 17 ans. C'est au bateau, au boule, au mariage. Baba n'a 17 ans. C'est au soratan à raté. Et à la moubale, à la moissi. À te kaka, toi salara ba fer, toi salara moussala kendeke. Ah, on a poto ton Afrique. Donc, baboulara déjà, balibala. Na 17 ans, mazo boule, oui. Moi, na moubali, azo boule, nda kune imbala mouna mwasi. Soka osala, ngote po bako lobane na mama neto papa na soka pene pene. Lingana nu, obongisa vina yo si moubala. Bako lobane bongo. Soki pa mwana liboso, ya mwasi tu ya mobali, bako loba, wana baleki sima, tanano baleki na oba na klas, edara bango. Me ye, agoza na posa libala deja. Yango na banina aji wana, matate likolo, ata wana santa, oui, kome kanayote, Kolukanomi ndondo te. Na basi oba da ba vedette, ba star, na mibali oba ba vedette, ba star. Soko zali, mutumoko kalme serye, to seryez. Sertu soki, oyebi ke na robala kakambala moko tibo koko, na kosala fami. Et à blaguer. Et puis, yo moi, si que le bate qui a, mi bali ba trompaka. Te. Tango zo lingo bala, ba bala yo na mou bali. Bosa na mi bali ba trompaka. Tchana moutouna yo, fidélité mou bali no faza la fidèle. Po mi bali a fidèle bazali. Ba trompa basi na bangote bazali tirelo. Bali. Lobaku tu mwasi muta trompaka ye. Me ye a trompaka mwasi te bazali e bele. E bandi pelelo te banda uta bokoko. A plis pe na realite. Basi oba trompaka. Ba omba trompaka mingi. Koleka mibali oba trompaka. Po mwasi azan okasyon ba chake mato e bele. A rope saka ka sede. Tua panji makolo, garso mwa zawana, alubia kweli ya kembala moko. Memo bali, apanji makolo mutawana ite. Ape na posa panza, teko chai ridiki. Donk ya diferan. Epe mwasi, aibi ninga kubomba. Po mwasi tanga tompaka, eloga liboso yiko na kubomba. Mobadi tanga tompaka eloka liboso. Abombe lande mwasi nandaku. Meba master bayeba. Bache iba grad na mapeka. Dobongo. Bala kisaki, waza duwaye. To oya saka nagate no kovrema, bongo. Siko balisu ba vedette, ba star. Wana su ngambu. Do basi oba komba star na rezo sosyo, na mibali, ba oba za ba star, ba za na basi oba bongi na bango, na mibali oba bongi na bango. Kasi yote, setuko mekate, na kanisa, na sololi muke, me oyebi, o komprande pe, mwa muke. Ti kala malamu. Et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein, Congolaise TV.
écoutez belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, la famille de la Combat, comme on l'a dit, vraiment, nous avons la chaîne de ce qui est au fond, et après, c'est un JP qui a un tas de bosses, les bosses, il y a un tas de chaînes, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP qui ama nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JP qui ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP qui ama ona na voza isaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP qui ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de me faire un combat, comme on l'a dit, vraiment, dans la zone, dans la chaîne de ce qui est au fond, et après, c'est un JP qui a un tas de boss, il y a un tas de chaînes, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP qui ama nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JP qui ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP qui ama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP qui ama boss de boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, n'a pas parlé de la Combat, comme on l'a dit, vraiment, dans mon zone, chez le Tchoko, y'a pas de JP qui a un tas de boss, y'a rien à l'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Y'a pas de boss, n'a pas de JP qui a un tas de boss, y'a pas de JP qui a un tas de boss, de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.